Lelo bakomi kobatama na nsima ya bacommentaire ya bafaux compte, bazobatama na nsima ya bacommentaire ya bafaux compte. Na lolenge nini? Na moyen nini? Présence de la coutume de l'écriture ya cinéma Congo, Madame Bellevue Conde, elle était parmi nous. La Poutine, elle était là comme d'habitude, elle a l'habitude d'assister ses sœurs, ses frères, bacollègue na ye. Elle était là pour accompagner sa sœur. Elle était là pour partager un verre d'eau ensemble na bandeko na ye. Kasi pr Poutine azalaki wana, Mobutu mpe do azalaki, Ursile Peshanga nake mpe mosika. Les baoba étaient là, Papa Elombe avec ses enfants, joie, baye kosepelisa mwana leki, yaya, collègue na bango. Bana Simba presque bazalaki wana. C'était une joie. C'est pour vous dire quoi? Tolingaka kotia point te na bavie ya bato. Vous êtes sur Top Media TV. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, les enfants de Dieu, shalom, famille Libota, shalom, bino baye nyonso bolingaka mosala biso tosalaka na Top Media Télévision, shalom na bandeko nyonso bisika nyonso. Donc ezwami bino ntongo elamu. Nous sommes le 28 aujourd'hui, jour pour jour tozokende vers la fin déjà ya mois de septembre pour que tokota mois ya 10e mois. Ezali esengo ya Tadi Ngalapa aujourd'hui ya koya nasala na bino émission oyo par rapport ya un produit que je vais vous présenter, par rapport à une information oyo ezali motuya par rapport ya traumatisme, par rapport aussi ya mosala ya bacomédien. Cette vidéo est très importante pour le comédien. Ya ezali na modèle ya sika oyo badongolo miso bakomi koopérer. Ezali na marche ya sika oyo badongolo miso bakomi kose comploter contre bacomédien bango moko, et en tête batie Madame Bellevue. Alors nous, beaucoup plus, nous parlons sur ce qui concerne le travail. Comme nous voulons parler de ya bamama na biso, bapapa na biso ya bacomédien, je viens bonnement liboso na bino pour vous présenter Madame Bellevue, qui est produit na ngai, et puis ses œuvres oyo ezali babiloko ezokoleka na Bellevue Télévision ainsi que na Bellar Production. Kuna mpe tokomona Candy Star oh, bientôt, en tout cas bientôt Candy Star bientôt ekozala activé. Je vous promets, Candy Star bientôt ezozala activé, parce que nyonso ezosalema en secret. Bientôt ekozala activé, bientôt bokomona babiloko nini oyo maman et ensemble avec l'équipe ya Bellar Production bazokobongisa mpona oyo etali Bellar Production. Voilà, lelo nazokoprésente bino film oyo ezobanda lelo na 16h30 na Bellevue Télévision. Nkombo na yango ezali Traumatisme. Traumatisme ezokɔta lelo na Bellevue Télévision, lelo na 16h30 na Bellevue Télévision. Traumatisme ezokɔta. Papa, mama, tu es encore libanda, tu travailles, épisode oyo ya liboso ezokɔta na Bellevue Télévision, korater yango te, korater yango te, parce que heure ozokɔta na ebandeli, ozokɔta déjà na idée ya makambo nini, na lolenge nini na kolandelela ya film wana. Ezali très important, ezali na baconseil, ezali na baorientation. Traumatisme oyo ezobanda lelo na Bellevue Télévision, bokozala na esengo. Hier, vous avez vu l'apparition ya Poutine. Tokoya wana, mais nakokanisa nano mama Bijou Nketani, mama ba 90% obonga na papa Jean Pascal Leka. Un grand merci à vous, maman, mpona baconseil na yo. Ouais, vous êtes une mère pour moi. Un grand merci à maman Zozo, la femme de papa Noé Mabakala Nzinga, mis le respect, la Cour suprême. Depuis, hein. Ouais. Ouais, que le bon Dieu vous bénisse. Un grand merci à la mère des opprimés. Elle s'appelle Marie Tabora. Marie Tabora, en tout cas, que le bon Dieu vous bénisse avec toute la famille, maman. Zalaka ndo zalaka. Zalaka ndongo zalaka. Une bonne femme bâtit sa maison. Ouais. Un grand merci à maman Deborah Lubanda. Un grand merci à mon amour de sœur Katez. Un grand merci à toi Aurélie Mafuka. Un grand merci à Madeleine Aketa. Un grand merci à maman Nathalie Nana Moussibou. Un grand merci à maman Émilie Seti. Un grand merci à Oyanga à Tongo Bertin Konde. Depuis 2016, hein, nazala na Bertin Konde. Millionnaire mo boye. C'est-à-dire andimani afanda na babola lokola batadi ngalapa. Boyoka gu, boyoka gu. C'est-à-dire comme nayebisaka bino ke bayoka goût, c'est-à-dire goût ezo continuer. Tolanda nano extra film na biso na kombo ya Traumatisme et puis on se retrouve tout justement après. Suivons. Okanga tilmo. Na comprendre que bato oyo balobaka kobangaka te moto azolinga mwasi na yo, bangaka mingimingi oyo azalaka na mwasi no kala, po ye nde ayebi bapoint faible ya mwasi na yo, ayebi esika nini esalaka mpo mwasi na yo ayoka elengi. Mpo na kokende te, yo tianga mungwa papa, yo te mungwa azwaka mbanda na nga, yo te nga na mungwa toyokanaka te. Mpona moto yango ete mosa mwani otiki mpe mpoza ndako ya papa, otiki mpe mpoza zage na nga, zage nini okotisa, zage nini okotisa. Esengo mbongo na yo eza mpona biso, tozolia, tozomela, bato bazotala, tala Bellevue, banoko na ye propre, bazolia bien, bazomela bien. Tosuka mpenza wana, kolinga te omonaka mabe. Ngai jour na kovanda awa, mobali makala ye awa ebalinga komenase ngai, na komenase. Kofongola compte, kofongola compte eza problème obi. Oui. Problème moko wana. Kofongola compte kwa nini? Mpo ndako ezali. Babomba mbongo na ndako awa. Oui. Ndenge aza wana, aza papa mwana mwana sukeli wana. Mais ayebi basentiment na yo bien. Eske nakosi? Moto omona na ndako amona ndeko kuna basala kunda ye, kasi moyebana. Oyeba te. On nous a montré un chemin à suivre par papa. Mais je ne suis pas obligé de suivre Tu ce te même comportes chemin, papa. indignement. Indignement. Tu ne fais pas l'honneur de notre famille. Pour toi, je me Non, comporte non, indigne non. parce qu'elle a dit chemise, atiki babuta ya forma boye. Moto alokoti yo ofime. Alokotinga. Mais oui. Ayaki na fulu. Buku kusu wamoni mwasi nyonso ezalaka na fulu. Selon mayele na ye. Voilà, mesdames et messieurs, vous venez de suivre l'extrait de votre série Traumatisme, R Moko na benyango série, R Moko na benyango film, comprenez. Traumatisme, ezalaki projet. Ezalaki nanu na scénario. Ezalaki sans esprit, sans âme. Madame Bellevue apesi traumatisme âme, apesi yango vie. Atie ba personnage ba incarner ba rôle oyo eza na kati ya film oyo. Vous avez vu na Bellevue Télévision présentation ya ba acteurs. Si au moins nano ozwi temps wana te, même na nzela ya émission oyo nazosala, okokende pe na Bellevue Télévision oketa la présentation ya ba acteurs. Nous avons les acteurs comme Papa Serge, Papa Tirbo, Papa Gingombe, Papa. Decor, Papa Gesho, Papa JR, baza ebele. Alors ebele ya ebele. Ba actrice lokola ba mama Lea Ndaya. Ba mama Lea Ndaya. Nous avons vu aussi la présence ya notre sœur ici Laetitia Mwamba. Mikolo nayoki bazobenge IGF na ba video ne azosala. Azomibenga IGF. IGF, le code de bonne conduite a lancé bino donc invitation déjà à la télé. Tokutana nano en face avec le caméra tosolola. Tomeka pe kokabola expérience. Je vis la présence remarquable de cette femme na film oyo na teaser oyo natali. Namoni ba présence ya ba mama lokola ba mama top wato, ba présence ya ba mama lokola ba Karine Yamado, ba présence ya ba mama lokola ba Rosine Muchopi, ba présence ya ba mama lokola ba mama Annie, ba présence ya ba mama lokola ba mama Coquette oyo baza na kati ya film oyo. Et puis la présence remarquable ya Yemei, la Poutine ya écriture ya cinéma Congo aza na kati. Nous voyons aussi ba tonton Patrick baza na kati. Tomoni pe toke mususu trop loin ba papa Alain baza. Toke lisusu mwa musika makasi ba papa Vini baza. Ba figure nyonso presque ya théâtre ya bandeko bino bolingaka baza représenté na kati ya film oyo. Et nous voyons aussi notre fille oyo na kombo ya Presley, elle est aussi parmi ba participantes ya projet oyo. Alors vous avez intérêt de suivre film oyo na kombo ya traumatisme avec beaucoup d'attention, avec beaucoup d'estime, avec beaucoup de considération, avec beaucoup de modération. Lorsque vous suivez ça, partagez. Partagez. Partagez, likez, commentez. Ezali seul moyen ya koaccompagner l'artiste Bellevue Kondi. Ezali seul moyen ya kocontribuer na mosala oyo Madame Bellevue azokosala na mboka Congo. Traumatisme eza wana. Famille Libota, tokotana na distraction te. Tokotana na distraction te. Je vous ai toujours dit, la majorité de nos confrères na ba consoeurs na biso bazalaka manipulés et ils sont manipulables. Ils ont le main lié. Baza na ba makila na ba maboko na bango. Baza na makambo ya bosoto tout autour na bango oyo ezo ko-entourer bango. Bazali na ba makambo oyo bakoki ko s'éloigner na yango te, parce que soki a s'éloigner na yango, ye moko aza na kati, lobi ebete mabe. Restons focus le travail. Notre travail, biso toyaka tolobi to présenter bino, bino bozo consommer. Et traumatisme, je vous jure, ezali parmi ba chefs-d'œuvre ya Madame Bellevue. Je suis très heureux de voir aujourd'hui bato ebele miso efongwami, bato ebele bakomi comprendre ndenge nini mokili oyo ya internet ezokotambola. Les réseaux sociaux n'est pas défini lokola bisika ya ba règlement de compte, lokola bisika ya kobebisa mœurs, lokola bisika ya kodétruire ba éducation ya bato te. Les réseaux sociaux ezali ba outils oyo ekoki kopermettre bato mpona ba information, mpona kosala misala, mpona ba formation, mpona ba divertissement. Mais chez nous au Congo, les réseaux sociaux bazo kodéfinir yango autrement. Voilà pourquoi je suis en train d'appeler toutes les mamans, tous les parents du monde. Ne laissez pas seulement vos filles sur TikTok. Ne laissez pas seulement vos garçons na YouTube ou na ba plateforme mosusu. Toza kaka obligé te biso nyonso tozala kaka na réseaux sociaux. Toza kaka donc obligé te biso nyonso tosala makambo o X. Azokosala na réseaux sociaux parce que X ou bien Y a gagné na réseaux sociaux na nzela ya makambo wana. Aujourd'hui, moi, je vois Hermo ozomona bana monde na ba TikTok, aza na ba 12, 13 ans, 14 ans, et ce qu'elle fait, je me pose des questions. Est-ce que elle a des parents? Est-ce que azozwa temps mpe ya kokende classe atangi? Est-ce que bamemaka ye mpe église? Le jeune, tozomibebisa, tozokosala ete avenir na biso lobi ezala sombre. Je ne suis pas un donneur de leçons, mais je suis plutôt un jeune avec la conscience et avec l'esprit de Dieu aussi. Le monde, regardez comment le monde aujourd'hui. Tout le monde a besoin azala na gloire. Tout le monde a besoin batia na gloire. Mais je vous expliquerai plus tard. Mais ndeko na ngai, gloire eleki ba gloire nyonso ezaka gloire oyo de wuti epa Nzambe. Parce que mokonzi ya gloire, c'est Dieu. Si vous voulez kosala motu gloire ou bien yo omitia en gloire, yebaki le bon Dieu aofina yo. Hey, aresista pena epai ya baorgueilleux. On donne quoi, on fait quoi et pourquoi? Esengo ezali ya komona ete le travail que bamama na biso bazo kosala ya bacomédien na bapapa na biso ya théâtre, nous, lorsqu'on vient comme ça, on prend ce travail, totomboli yango, topesi yango importance, tooriente bato, tolakisi bato ndenge nini faut bato faut bazala, ndenge nini il faut koconsommer produit oyo. Baza manipulable, ils sont manipulés, ils sont baza achetés, baconscience na bango basomba, des personnes sans morale. Réseaux sociaux eza mabe te nde nautaki oloba, mais maman, papa, vous avez aussi les droits une fois ou deux fois ya kotuna mpena mwana na yo: qu'est-ce que tu fais na réseaux sociaux? Tu fais quel genre de travail? Opostaka quel genre de vidéo? Mais sœurs, surtout vous le filles, moi, je suis trop sensible à la femme, naka trop sensible. Donc et pas moi aussi trop sensible, parce que j'aime pas qu'on touche à la femme, j'aime pas qu'on puisse manipuler la femme, j'aime pas qu'on puisse abuser de la femme, j'aime pas qu'on puisse utiliser la femme, j'aime pas qu'on puisse chosifier la femme, parce que ce que nous sommes, ce que nous sommes biso, c'est grâce à Dieu à travers papa atie ngai epa mama. Et mama azali na baresponsabilité ebele. Oui, regardez ndenge nini bana babebi aujourd'hui à cause ya réseaux sociaux. Regardez lelo ndenge nini bana babebi à cause ya bainfluenceur na bainfluenceuse oyo bazo-influence bana na mabe. Lelo mwana mwasi nyonso akomi na réseaux sociaux, faut aningisa oyo, aningisi, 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 aningisi nsima. Allez, ye amoni que je viens de faire mes vidéos, je viens pour influencer. Vous influencez en quoi, mes frères et sœurs? C'est ridicule et c'est la jeunesse nde moto eza sacrifié. Le diable est venu, atali angle nini facilité eza, diable ake assiégé place wana, diable ake atie bapylône na ye, diable ake apesi bato facilité ya bondumba, facilité ya komanquer bato respect, facilité ya kofinga, parce que yo oyebi ke Y ou bien Z azwa vie na nsima ya mafinga. Je vous dirais, la gloire oyo nyonso eutaka na Nzambe te esilaka mabe mpe esukaka mabe, esukaka na bahumiliation ya grave. Nous devons apprendre, nous devons apprendre ya korespecter, ya kozala respecté. Ya ko-honorer, ya kotambola na ndenge ba, les 10 commandements esengeleli mutu azala. Bandeko balandi, tozongi awa. Hier, c'était le mariage ya notre sœur Popine. Vous savez tous que Popine azali moko ya bana Simba. Abalaki lobi. Un mariage qui a été vraiment trop critiqué au départ. Un mariage où beaucoup de personnes oyo bandeko oyo bamesanaka koloba, oyo bamesanaka kofinga, bafingaki. Beaucoup de personnes aussi se disaient: écoutez, Popine aosuka wana ka ndenge basali civil na coutumier wana, basuki wana, esili, batiaki balimite. Mais grâce à Dieu, hier, cette femme, mobali na ye ahonoraki ye lisusu liboso ya église, lokola awutaki liboso ya famille, aye na leta. Lobi akendaki ahonorer ye liboso ya basa, donc devant l'église, disons lingala. Comprenez, biso touta mboka, lingala mwa pasi. Et enfin, il y avait une soirée dansante, une soirée dansante très merveilleuse, parce qu'il y avait la présence de la Poutine de l'écriture ya cinéma Congo, Madame Bellevue Conde. Elle était parmi nous, la Poutine. Elle était là comme d'habitude, elle a l'habitude d'assister ses sœurs, ses frères, bacollègue na ye. Elle était là pour accompagner sa sœur. Elle était là pour partager un verre d'eau ensemble na bandeko na ye. Kasi mpe r Poutine azalaki wana, Mobutu mpe do azalaki, Ursile Peshanga nake mpe mosika, Décor mpe do azalaki. Oh, nabaluki boye, namoni, oh, Marina Laba mpe aza, Aziza mpe aza. Oh, babango nyonso nde bazalaki awa. Baletisia Mwamba mpe bazalaki, bacollègue na bango nyonso bazalaki. Et à la fin, Baoba ye moko to azalaki. Na kotiela bino ambiance ya Baoba na bana na ye, c'est-à-dire mpo boka. Vous savez combien ça fait plaisir lorsque vous êtes ensemble, lorsque bozo se respecter mutuellement, lorsque bozo kokutana na bafête comme na bamatanga? Ça fait plaisir, hein? E ezalaka mpe moko ya biloko oyo ebakisaka mwa boyebi na mwa bokebi na vie ya moto. Le Baoba était là, papa Elombe avec ses enfants, joie, baye kosepelisa mwana leki, yaya, collègue na bango. Bana Simba presque bazalaki wana. C'était une joie. C'est pour vous dire quoi? Tolingaka kotia point te na bavie ya bato, tolingaka kolimiter bato te, tolingaka koya kotia bacommentaire ya mabe te, parce que je vais vous parler aussi ya makambo etali bacommentaire, parce que j'avais reçu beaucoup des appels sur ce qui concerne le commentaire. Toyaka kotia bacommentaire ya mabe te na bisika oyo omoni ke bato baza ensemble, bato bazo koconstruire, bato bazali na likanisi ya kofaire avancer les choses. La justice de Dieu ezalaka. En passant, avant nakóma na oyo etali système ya sika oyo bandoki bazo opérer mikolo na réseaux sociaux, je vais demander na bandeko nyonso oyo bazosala baémission na baTikTok, oyo bazosala bapetite vidéo na baTikTok pour dire Maria Tumba nde bakangi ye boye, ekomisi ye célèbre, bapesi ye succès. Bozala mitema malamu. Bolali na bandako na bino, bofandi na bandako na bino, boza na bavie na bino, mais mwana bato, mwasi ya moto, leki ya bato, yaya bato aza na esika oyo peut-être akoki kosala makambo oyo asalaka te ere azalaka na ndako na ye. Disons, en général, aza na esika ya pasi, mais yo koleka na télévision mpo olobake bapesi ye succès. Pensez-vous que cachot nyonso epesaka mutu succès? Pensez-vous que prison nyonso epesaka mutu succès? Ekomisaka mutu célèbre? La prison oyo ekomisaka mutu célèbre na cachot oyo ekotisaka mutu célèbre, c'est lorsque on vient t'arrêter pour des causes nobles. Pour des causes nobles. Ya la patriotisme na kati ya arrestation na yo ezali na ba ezali na makambo oyo eza que même la nation, même la jeunesse, même la communauté botala: non, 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 cette femme n'a pas mérité, cette fille, ce monsieur a mérité te. Mais lorsque on vous arrête dans des sujets oyo ezali ya malamu te, ça honore pas la personne, ça honore pas l'image ya mutu. Et aussi tes empreintes eke déjà na casier judiciaire, obebisi déjà casier judiciaire na yo, parce que dans la vie oyo eleki nyonso ezalaka casier judiciaire. Ndenge toza boye, ndenge totambolaka boye, eza na baplace mosusu, eza na bastructure mosusu, eza na baorganisation ou baorganisme mosusu, une personne qui a été arrêtée, batalaka ye na mwa ndenge moko boye. Une personne qui a eu à faire la prison, batalaka ye na ndenge moko boye. Ici nazoloba te ke bandeko basala baprison nde baso ndeni, non, biso tout toa ndenge moko, mais c'est juste un conseil na bandeko oyo bazokoluka kopousser ndeko na biso wana, sœur na biso wana, mpona koyebisa ete ndenge bakangi ye boye bapesi ye succès. Non, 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 non. Boza mitema mabe, boza mitema mabe, boza mitema mabe. Vous devez arrêter de flatter ou d'encourager le mal. Problème déjà eza oyo, donc ekomeli ndeko na biso, il reste maintenant à ses avocats na moto oyo afundi ye. Soki ake kose présenter, basambi: nous voulons à ce que notre sœur a retrouvé liberté na ye, azonga acontinue baactivité ba na ye. Vous étiez nombreux de crier: soki bakangi mari ya biso nyonso, tokokende bakanga biso. Quelle est cette personne wana qui a passé la nuit na cachot na Maria, oyo apasse nuit lobi na Maria? Ezala bino bato bosalisaki bapolo, ezala bino bato bobandaki des fois kofinga sans pour autant cette fille peut-être mpe do afinga. Vous avez passé la belle nuit aujourd'hui kuna avec Maria na cachot. C'est pour vous dire, la vie est au singulier, mes frères. Bandeko na ngai, loyenge ezalaka ndeko ya douleur. Réseaux sociaux ekosa biso te. Le buzz etouchaka na bapersonnalité na biso te. Buzz esukaka sur le plan professionnel. Buzz esuki sur le plan professionnel, ça suffit comme ça, mes frères et sœurs. L'État basalaka na ye bras de fer te, basalaka na ye bras de fer te. Instruction eza na justice. Beaucoup de personnes peut-être mpe bakozala mpe poursuivi, arrêté, parce que y a certaines choses qu'on ne peut jamais commenter. Ma sœur ici peut-être avait manqué de bons conseillers. Ngai tadi nde naza boye, so nayebi ke je suis fautif, nasali frère na ngai mwa boye mabe ou sœur na ngai mwa boye mabe ou nalobi mabe eleze mutu, un pardon esenga ekokute nga eloko te, je vous jure, mes frères et sœurs. Excusez-moi mpona deux qualités ya baimage oyo ekeseni oyo. Nous sommes au Congo, le courant eutaki okende, courant ekei, donc je pouvais pas kokata la vidéo que j'avais déjà commencé et il fallait quand même changer disposition et puis naluka même ata lumière du jour, nafongola bafenêtre ya Kingakati pour que na continue na vidéo oyo. Je disais ceci: lorsque je sais que je suis dans le mal, lorsque conscience na nga ezokoreproche nga na quelque chose, yaya, je badine pas, je recule pas, je réfléchis pas deux fois, je cherche la réconciliation, je cherche la paix et je demande pardon, je présente les excuses. Il y a certaines choses esengaka te il faut yo tie nga na tie. Non. Les réseaux sociaux, le YouTube, le TikTok, le Facebook, l'Instagram, ezokosa bato ebele, bato ebele. Mais un jour babiloko oyo ekangama. Na se rappelaka na maloba ya Madame Bellevue. Un jour, les réseaux sociaux ekangama. Est-ce que tokoka kotala na en face na bandeko nyonso to blessé, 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 blessé? Tadi tambola na limemia. Bamaloba ya mère wana ezongela nga tous les jours na motu na nga. C'est ça, arrêtez. Oh nde bakangi boye bapesi succès, nde bakangi boye bapesi lokumu. Non, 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 non. N'encourageons pas. Kokanga moto ezalaka eloko ya esengo te. Moko te akelala na ye na cachot. Alali ye moko. Alors, mes frères et sœurs, soyez prudents. Soyez prudents na maloba na biso toloba na réseaux sociaux. Et surtout lorsque bino bozali ba influenceurs, ba influenceuses, lorsque bozali ba leader ya opinion, lorsque boza na popularité mo boye, boza na communauté mo boye elandaka bino na nsima, vous devez faire très attention. Parce que lokola ozomibenga influenceur, liloba no moko ekoki ko-influencer bato mpe na ndenge ya mabe, ba réfléchir mpe mabe, baposer ba acte ya mabe, nyonso ezongi na motu na yo leader. Nous devons faire très attention. En tout cas, courage, le bon Dieu va vous aider retrouver liberté na yo, parce que jusque là ozaka présumé bakoluka moyen bayoka yo, toyebi pe te qui est derrière tout ça. Mais c'est juste pour vous dire que ce genre de choses, il y a ba arrestation ekozala mwa ebele, parce que après la dernière décision ya CSAC ensemble na UNPC na bakonzi oyo nyonso batalaka makambo oyo, nakanisi bato nyonso bazokobebisa mœurs, bato nyonso bazoya na barèglement de compte na bango, kofinga, kotiola, koloba ba n'importe quoi na réseaux sociaux, bakotia bango maboko na mikolo ezokoya, bakoinstruire na parquet, bakotinda baplainte na bango na parquet pour que parquet alandela bandeko wana oyo bazokobebisa mœurs, bazokodétruire société na kofinga, kotiola, kotonga mpe kolakisa bapratique oyo ezali ya malamu te. De ce côté, en tout cas, j'encourage même ministère ya justice, en tout cas son excellence, na bwakeli ye vraiment bafleurs, parce que nous devons faire de notre mieux. Tosokola nanu espace médiatique ya Congo. Pourquoi aujourd'hui ekóma kaka mpo motu azwa succès, il faut as'accrocher na motu moko boye, il faut motu moko boye afingela motu moko boye X, il faut motu moko boye afingela motu moko boye Y? C'est comme ça nga nalobaka maintes fois, excusez-moi, mais la guerre de frère Fally et la guerre de frère Ferré, papa Fally na papa Ferré, ebebisi jeunesse na mambo ebele, ememi jeunesse na babiloko ebele, ekumbi jeunesse na makambo ya malamu te. Aujourd'hui, nous avons de retombées à la télé. Lorsque vous avez un témoignage que depuis avant nazala pembeni ya papa Aigle, natikala kofinga musicien te, mais ere na ye pembeni ya Aigle, nakomi sikoyo kofinga, nafingi tout le monde. Déjà, quand quelqu'un est en train de reconnaître tout ça, e mpe moto ayeli alobi nakoseli bato ebele makambo, azo reconnaître. Donc à l'époque, cette personne était dans l'état de l'inconscience. Bato oyo bino communauté bozopesa crédit, bato oyo bino bamusicien, bato oyo bino bacomédien bozocollabore na bango, botala niveau ya réflexion na niveau ya conscience na niveau intellectuel na bango. Et regarde comment il vous expose baparents, baresponsable, bapatron ya bastructure minene minene. Regardez comment vous êtes exposé, chosifié. Tout ça parce que il fallait avoir la gloire. Maintenant, gloire wana, mpona zwa yango, mpona s'attaquer na motu X ou bien na motu Y. Botala baretombées. Vous devez faire très attention. Voilà pourquoi je viens ici pour kosala alerte oyo epai ya bapapa na nga, bamama na nga ya bacomédien. Le nouveau système oyo bato ya mabe bazosala mikolo oyo eza nini? Je vais vous expliquer calmement. Omoni bakabali ya bandeko oyo, bacomplot na bango ya mabe, c'est de détruire, de faire disparaître complètement Madame Bellevue et son travail. Que cette femme n'existe plus. Que cette femme, kombo na ye etangama lisusu te. Mais du fait que c'est Dieu, bazokoka kokoma na bisika oyo ekomi te. Mpo na yango bakomi komultiplier ba effort. Mpo na yango bakomi koluka kosala makambo ebele ebele ebele, ba stratégie ebele ebele. Satan asobengani ye moko, akei ere ayaka na engulupa. Mais face ya mokeli ya Satana, face ya Nzambe, bazalaka mokie. Nzambe azalaka monene parce qu'il est le tout puissant. À chaque fois, il y a toujours un complot comme ça. Biso tokotaka, biso on se met au travail et lorsqu'on comprend, on vient pour vous informer. Ba papa, ba maman, vous devez faire très attention. Lelo bakomi kobatama na nsima ya bacommentaire ya bafaux compte. Bazobatama na nsima ya bacommentaire ya bafaux compte na lolenge nini, na moyen nini? Soki bayebi mutu moko, par exemple, que atraînaka ou as'afficha une fois ou aza fan moko ya Madame Bellevue, oyo peut peut-être deux acteurs ou trois acteurs bakoyeba ye ke baza bas'afficha, baza baconnaissance. Bato wana bakomi kocréer bacompte na bakombo ya bato wana. Ekiri wana ya sodomie, ekiri wana ya bato ya bosoto, ekiri wana ya mabe, bayini ya bacomédien. Ola, courant ezongi. Donc c'est-à-dire nga nayoki gu courant ezongi, nayoki gu makasi. Donc courant ezongi, comprenez. Nasilisa yango kaka boye. C'est-à-dire ekiri wana, qu'est-ce qu'ils font? Bakocréer compte, bacréer compte na nkombo ya motu wana, balandi un acteur na compte na ye privé ou bien na eloko moko boye acteur azosala, batie commentaire, soit ya kofinga ye, ya kodénigrer ye, ya kolobela ye mabe, pour que acteur wana ou bien actrice wana amona ete Bellevue nde atindi bato na ye baya bas'attaquer na ye na bacommentaire. Bellevue nde aza derrière bamakambo oyo pour que moto wana aya apose acte oyo. C'est comme ça que bato wana bakomi ntina niveau wana. Bakomi na niveau wana, pourquoi? Parce que toutes les portes sont fermées par le nom puissant de Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Toutes les portes sont fermées par baprière ya bamama oyo ya famille libota, baprière ya bamama na biso ya Congo, baprière ya bapapa na biso, bamama oyo bazo kojeûner nuit et jour pour le travail de cette femme. Et maintenant balobi lokola na bacoin nyonso bazocomprendre biso, tokende na processus oyo, toleka na procédure oyo. Alors les acteurs, le comédien, vous devez être très prudent, très prudent, parce que aujourd'hui le parler ezalaka na force mosusu, le parler ezalaka na force mosusu. Lelo balobi, lobi balobi, lobi kuna balobi, lobi kuna balobi. Motema, à force ya koyoka, esalaka ndenge moko boye, echangeaka mpe motu bandenge moko boye ya kozalela. Vous devez faire très attention, je dis très attention. Les acteurs, ces messages vous concernent. Les comédiens, ces messages vous concernent. Ne continuez pas à être manipulé par des personnes oyo baza sans morale, par des personnes oyo baza même ata na baniveau na bino te, par des personnes qui cherchent à détruire mosala na bino, par des personnes oyo babimisaka bino eloko te, borepresentaka mpe eloko te. Makambo bakomi osala yango wana, baye na compte na yo, bas'affiche na nkombo ya mutu moko boye mpo emonana ke c'est madame Bellevue qui est derrière tout ça. Esi totimbeli bino. Et puis bokamwaka ndenge nini biso tokomaka wana, bokamwaka ndenge nini biso tozalaka na facilité ya koya. Et puis toye, tokoti, topanzi, et puis likita mpe do epanzani. Bacommentaire oyo bazokotia na bakombo ya famille libota, ezali famille libota te. Les acteurs, les artistes, ezali famille libota te, eza bafani ya madame Bellevue te. Toye kocomprendre ces réseaux là, tolandeli yango. Ekala te, kala te, tokoexpose bango, tokoexpose bango. Ils sont là. Boza mayele na mayele, boza mayele, mais bobakisa sagesse, ezala accompagné par le Saint-Esprit. Bomonaki botika kosala bondoki bozo kosala. Madame Bellevue a l'habitude ya oloba: oza acteur, oza actrice, fais la promotion de ton travail, fais la promotion de ton image. Soki donc omoni que tu veux parler le nom de Bellevue, parle le nom de Bellevue pour le travail de Bellevue et non descendre un acteur pour okumisa Bellevue et non descendre une actrice pour okumisa do Bellevue. Non, même babiso boye, so tie titre mo boye, ozodescendre comédien, madame Bellevue ayaka mabe ya mabe. Et puis bokosala mpe même 2 semaines, aza na besoin ya omono te do pembeni na ye. Ça va me déranger parce que c'est my boss, faut edéranger nga. Et ndenge déjà naza frappé moralement bongo, prochainement nakoya kosala yango te. Biso toza na baconscience et nous sommes de responsables. Biso toza bato oyo okozwa courage face à une personne, oyebisi: non, nosala te, nalingi te. Biso, il y a certaines personnes qui pensent que so oleki na télévision, ofingi, olobi en faveur de Bellevue, nde lobi Bellevue donc akotia na scène. Non, soki bosali constat wana, toutes les personnes oyo aleka na télévision mpo afinga comédien na nkombo ya Bellevue, alobela comédien mabe na nkombo ya Bellevue, bato wana nyonso Bellevue atiaka bango na scène te. Akotia na scène te. Ata obomi moto, ata oleli, ata okwei na se lokola caméléon mpo apasuka mwana bima. Pourquoi? Parce que cette femme a la considération epai ya bandeko na ye, parce que cette femme ayebi ete son travail mpo etambola bien, il faut bacollègue ne bazala. Personne alingaka te. E alobaka yango, alobaka yango na mutu tu: nalingi na nga te, na nkombo na nga te. D'ailleurs, même dernièrement, qu'est-ce qu'elle m'avait dit? Alobi bientôt moto atanga so kombo na ngai te na télévision, parce que bato bakomotanga kombo na nga na ndenge ya mabe. C'est-à-dire mpo orégler bacompte na yo na y, omoni non, mama Bellevue aza na communauté moko boye na nsima na ye, nazwa nalata elongi ya mama Bellevue na nkombo na ye, naya na régler acteur moko compte, parce que famille libota bakoya kokotela nga. Papa, mama, ozomikosa, ozomikosa. Kosala erreur wana te, koréfléchir kutu bongo te. Fais ton travail. Moi, Tadi Ngalapa, na oya na otombola mosala na yo. Nakoya kotombola mosala ya moto oyo azo kofinga mama Top te, azo kofinga mama Milo te, azo kofinga mama Moseka te, azofinga papa Elombe te, azofinga Dinana te, azofinga Bellevue te. Je ne viendrai pas, je ne viendrai pas, je ne viendrai pas. En tout cas, famille libota, tozwa temps ya kolanda famille, film na bino Traumatisme ezobima déjà lelo, épisode ya liboso ezokota. Bozwa temps ya kolanda film wana. Ekozala quelque chose de bien, bandeko balandi ya Top Media Télévision. Et aussi bopartage, bopartage. Le mois prochain ezali mois ya Mama Bellevue abotama. Mois prochain eza mois oyo notre maman est venue au monde. La date est connue de tous. Date ya naissance na ye est connue de tous. Lorsque nous fêtons ba anniversaire, lorsqu'on s'approche ya ba mikolo ya ba anniversaire, nous avons beaucoup de choses. Ce que je peux demander à toute la communauté et aussi à la famille Libota, c'est d'être concentré, de laisser cette femme entre les mains de Dieu. On peut donner l'argent, on peut donner des habits, on peut donner des voitures, des avions, des immeubles. Mais soki topesi ka Nzambe te, tosali do eloko te. Abandonnons cette femme entre les mains de Dieu. Maman Elisabeth, Maman Elisabeth depuis Californie, aux États-Unis d'Amérique. Courant eke lisusu, heureusement. Na nazalaki na nga kaka na coin oyo e mboko Nzambe wani kaka. Mais on aime notre pays. Moi, j'aime mon pays, j'aime mon beau pays. En tout cas, je n'ai que ce pays. Donc nalingaka yango. Donc voilà, Maman Elisabeth depuis Californie, aux États-Unis d'Amérique, avec toute la famille. En tout cas, Nzambe apambola bino. Ngai Tadi Ngalapa, c'est-à-dire soki Jésus Christ aye te, tokutana na bino so mbala nsima, c'est-à-dire boyoka gu ya gu. Mais lelo nazotika bino na nzembo oyo Likoso, c'est-à-dire Likoso, c'est une chanson d'un artiste et musicien au nom de Tade de Montikil. Tade de Montikil, c'est mon grand frère. Pour certaines personnes oyo bayebaka te, Tade de Montikil, c'est mon grand frère. Son vrai nom, c'est Tadi. Nous avons le même nom. Beaucoup de personnes vont se poser des questions, mais oza yaya na leki, pourquoi vous avez le même nom? Ye a mwana mama kulutu, nga na mwana mama leki. Et ma maman abanda olinga Tade, Tadi mingi. Ils passaient beaucoup plus le temps ensemble. Azalaki oyo ye abanda omema mingi, donc bébé chéri na ye. Alors ere nga nabotami, ma mère avait décidé ensemble avec son mari ya kopesa nga nkombo ya Tadi. Donc nga mpena nkombo na nga logiquement efa ezalaka Gabriel Tadi Kuluma. Mais vous savez kaka nde ezala na ndenge ya indusa. Donc nga nakenda na kwe na nga na ngambu na nga. Mais Tade de Montikil, c'est mon yaya, c'est mon sang. Voilà pourquoi cette chanson ezala awa disponible. C'est justement dans le souci aussi d'accompagner mon frère, ya quoi apporter un plus na nga sur ce qu'il fait. Likoso yango wana. Suivez Likoso, partagez. Un artiste bourré de talent, avec beaucoup de choses epa na ye. Allez, lobi okoleka lelo. Suivons. Minga mobali Patrik Binzo Mbanga. Ata docteur, pasteur, jamais akoki olinga moto abokono koleka mwana na ye moko. Namona na nga te ebongo bolingo nazwi na pasi boye. Nabwakisa Patrik mpo na nini? Nazwi ye na mbeba moko te na bolingo ye. Soki mpo na maloba bato ya quartier nde nabwakisa Mbinzo, mpo nayoki mabe mingi na nkombo na ye. Lokola eza bolingo destin ya motema ende bagu na ngai ya love, nalemba ye te. Ingénieur Chims, Denis Mbolela, Paulin Kaouli, Ben Willy de Tebonnet, Eric Ouragan. Pourquoi bolingo enyokolaka se eloko motema elingaka mingi? Moyibi abuki porte, akoti na ndako, ayibande nyonso, kasi atika papa na bana ye, azwa bambongo bamillion, atika Patrik Mbinzo ye. Ya Louinsa. Exilé d'amour, sponsor à l'envers, kopunir te. Chéri, pousse pe ta langue vers ma bouche. L'école Kitangi. Avant que je tourne ma hanche six fois, omona ceinture ya bolingo balatisanga, puta na maîtrise motema minga mobali ya boye. Constant Timba, Emedo Sambi, Joe Kuluma, Elmedon. Yo moko olobaki nasala bolingo na liboke na kasa na pokotoli. Panda, Eric Ngidi. Exilé d'amour. Christian Mila, directeur de Raph Yong. Patrick Pousse Pétalongo va Pamela Lukusa, Avant que je tourne en six fois. Omona sentira bolingo balatisanga uta na maîtrise motema mbinga mobali ya boye. Karisho Mukanda, Pito Mavungu. Joseline Mbala Matondo Bientôt Lokilo. Febe, Febe, Febe Likoso Na suce, na suce os. Souvent le matin, ye nde moto alamusaka nga na pongi na midi ye akompagnaka nga na table tolia ensemble petit bien mangeant le soir amemelaka nga surprise molanga ya champagne. Aurélie Ekitisanga motema nazwa makanisi ya mabe te okokomi obunga boye lokola bioda mbinzo nakanga motema ne prochaine obima kaka ye. Kaluji Konde Nadine Ndombasi. Kuluma ya s'il vous plaît. Patou du Nord. Nabengi yo na lokumu po eza ntina respect kibo mwasi bowubu te Patrik toyokana malamu benga nana anta Olivier Ngonda Eme Ngonda Papicho Matendele bapesa conseil Carlos Kaloji Kabo Muluba Mato Koyeyamu Miroir de Bandal. Toujours Tumba, Joël Chibam, Jenny Toussé, Blaise Libanda, Pacheli Katalai, Carlos Bibende, Campion, Kofi Senga, Seda Zabwa, Francine Petit Petit, Wamabi de la Dogan, Bingoy, Clovis Kakuka, Jaidan Junior, Jess Binzomba, Papi Vantoto, Patrick Elena. Président Tony Azevedo, nakotika mbinzo te, nakobongwana na eli pekapeka lokola Blanchard Londole, Nadi Nadi Embongo, topimwa na Widila de Nazareth, Ndombasi, Paris Molifa, Chirac Ekalongo, Alpha Makese, Yannick Mouchoir, Osiki Tenge. Ça c'est du Yokeso. Restaurant Chana Gare du Nord.